c'est vraiment moi qui embosse que toi, hein. Ah oui, tu connais les refus. Où vas-tu, mon frère? Je suis la voix de Dieu. Pour y trouver quoi de bon? Pour trouver le salut. Mon frère, ma soeur, viens, suis-moi. Car les plaisirs de ce monde finiront tous, alors que la voix de Dieu est riche en bonheur. Thank you.
parti oyo ezali na sima bato mosusu onere bazali onere bazali te mama mwilo mama na biso ya azali femme internationale esengeli ete likambo wana tomema yango banda ebandeli ti wapi Kimbangiste, aye musangana na biso na mokolo ya lelo pona milulu ya mama mwilo soki azali toujours kati na biso mama epai ozali telema topesa yo mbote. Toujours na Faki, to sengi na papa José Kalou. En provenance de Matali, to sengi maman Nzuzi Mwanda Véronique, maman, télémena biso to pesa yo mbote. En provenance de Kinshasa, Kimbanseke, to sengi na maman Kabunga Mamatondo, papa, maman, télémena biso to pesa yo mbote. Kabebe, maman, télémena biso to pesa yo mbote. En provenance de la Belgique, maman Mangitou, porteur d'un témoignage de Sénina Papa Paul Katana, papa Télémélé du Sontopé, ça y est, poté. Faki. We'll be right back.
bisombote na kombo ya tata mwana molimo mosantu na kombo ya tata ya mwana molimo mosantu. Merci tokosenga bongo na papa na biso pe maman tosengi na papa diacre qui a songwa ndombasi jalo en provenance de Kinshasa. Papa et pas aux alliés, télémène de Sotopé Sayongote. Ton Sengi, la maman Nabiso, maman Selo, maman Mimi, Masala, en provenance de la Belgique. Maman et pas aux alliés, télémène de Sotopé Sayongote. Faki, que ça nous sommes. Merci. Saint-Denis, oye! Oye! Si vous avez un mot,
oyo bari oyé to sengé na ba papa pe ba maman selo e pa ibozali bo tele mera biso to pesa bino mbote faki.
gens, ils ont la Koreki, ils ont la papa qui sont loquelles. Ce qui est au Yébiyamo, ils sont nions au Yéba. Surtout dans mon colo, il y a Essengo, il y a Lélo. Topé, ça va passer, mais ils sont montés. Na kombo ya tata mwana mwalimu msante na kombo ya tata ya mwana mwalimu msante merci saint de dieu ye ilome ya papa ye toko sema tata maestro ya mbala huyo beta luka huyo na bana huyo bakoti lelo ba yebi comme ça to yemba biso nyonso to sala na yesengo. Donc, au sein de la papa responsable et à paroisse et à Paris, révérend pasteur Dibatia, papa et pas aux alliés, télévère l'émission, topé ça y en mode. Pour la suite du programme. Merci.
Tokosenga na maman na biso. Hier azali maman pasteur. Aouti na Kinshasa na commune ya Kimbanseke. Maman epayozali, maman pasteur, kubung, maman tondo, maman, telinga na biso, tombe sa yoko. Kaki, pesa biso mondoule. Merci maman. Tata, moi on avait tata moli mosang. Kimbangis moye. Kimbangis moye. Kimbangis moye. Oye, oye, oye. Espoir du monde, Élise Ilimeze. Papa moli mosang oye. Papa moli mosang oye. Papa Moli Monsanto, oye, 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 oye. Papa Simon Kimbangu, Kiandani, Moli Monsanto, oye. Oliva, Oliva, que, coûte, écoute, les tata, les tata, les tata. Et Beto, bien Beto. Maman Mouilou Kiawanga, oye. Zitani oye, mama mwilu kya wanga oye, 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 soutien, béni, femme, international. Donc continuez, coupez ça dans beauté, de tobengi, batata, ba mama ba nankole, batte les mains, pour topez ça dans beauté, le goût. Semaine, dimanche, et que permettra que nous soyons tous à la grand complet. Oui, les cas en semaine, ma moussou, son amoussa la base à la raté, les lots, tous allés dans la continuité, il y a fait, tous allés au Kadessa, les wa, il y a maman Mouilou, mon colo Oya Zongaki, les kits, n'aïa, vous comptez pas battre à Longaki. Les lots, tous les yanka, maïlo, c'est les miens, papa Simon Kimba Moukiagali, attendez les bichots. En la personne, il y a maman Vete Bibi. Il y a solo papa, a pesé biso Toli, na biso Banso. Biso Nyon sont tous retrouvés. Toli et Zélie adressaient une catégorie de gens d'air. Seulement, elle nous a laissé sur notre fin. Pambate Deutéronome, aïe à Talikaka Herbe, a pesé qui est. Deutéronome a touché en goïté. Mais Zélie tellement explicite, car elle est tangéli à Pamba. Tous les dimanches, surtout dimanche à l'heure, à Zalibotin de la Bissot, dans ma loba, dans internet,
ezali pona kolamba na biso tosalela yango séquence wana emonanaka kaka on dirait programme toyebi soki tolongwe na mikailu toleki na mateya toleki na boye toleki na boye mais ndenge mutuna na ye ezalaki na likambo ya mutuya oyo toyaka koluka awa tokozwila ngo nde na toli oyo bakopesaka biso banzembe kozalaka na tour de champ etondi na mateya etondi na mabondeli etondi na makambo ya ndenge na ndenge oyo tokoyaka kozwa seulement mpo na likalisi ya mokolo ya lelo baoyo tozalaki jeudi tolobaki likambo moko oyo ezali koresume fete ya mama mwilu na 2017 bana ya junior na nkamba yerusalemi à l'occasion ya fete ya mama mwilu bajwaki théâtre senet basalaki oyo baza na internet oyo balandaki yango peut-être bolandaki likambo oyo nalobaki jeudi mama junior wana soki ezalaki na bilili totala ye na bilili tomona ye c'était vraiment émouvant oyo ajwaki role ya mama mwilu na pasi na ye nyonso le maître mo oyo alikanisi na biso ya fete ya mama mwilu mama mwilu ntango pasi motungisi bimo ebimi ye na motungisi ya ndenge na ndenge kolela na ye ezalaki kaka simoni mpasi simoni mpasi simoni mpasi e resume mate ya mama apesi biso lelo imagino mama moboti ndenge papa jangenda kotima ye kaka papa simoki mbango kyangani azalaki koloba moto azwaka te azwi pamba te tokomonaka yango on dirait lisolo bakoko na biso ntango toyokaka tozalaki na bowumbu esclavage oyo tozalaki nango ya bakoko na biso ezalaki ya komona te baoyo tokotalaka oyo totalaka baepisode ya kunta kinte oyo elakisaki bowumbu ya biso bato mwindo tozalaki bato te bazalaki kotraite biso na mindele lokola banyama mpenza bakokata biso bakoboma biso bakosala biso ndenge elingaki bango e papa simoki mbango kyangani na nzoto ya papa jangenda alobaki moto azwaka te azwi nde biso bato mwindo tata nzambe ayokelaki biso mawa mpo tolongwa na condition wana lelo tokóma bato me mosala yango toyebi yango par l'histoire actrice principale soki ye moko papa simoki mbango azalaki acteur principal melele bakangi ye ekómaki actrice principale mpo lelo lingomba oyo etelema mama mwilu tya wanga moto azwaka te azwi ndakisa mama oyo banda mikolo ebele alukaka mwana akozwaka mwana te aye kozwa mwana na ye en plus na bacondition difficile oyo abota normalement aboti mpe na lipasu soki lipasu balobaka mwana wana nakanisa soki osimbi ye ayayayayaya bakombo nyonso mwana wana aza nango tikelanga bijou nanga tikelanga angelo nanga tikelanga boye donc lingomba oyo mpo lelo ezala lingomba ndenge mama atei biso ndenge asasi apanzi biblia biblia nyonso apanzi yango soki na 20 minutes soki na 30 minutes mpo apesa biso toli oyo papa simoki mbango aye kotia na monoko na ye mpo na kolakisa mpasi ya mama mwilu ntango papa simoki mbango kyangani alobi kibonzoto eleki mingi kimolimo moke lingomba oyo
qui m'a dit mon nez. Pambate ya solo nini mama lobi. Mama mwi le souvenir qui bomutu, ya pamba ka boyo kokate. Mais oui, nous autres, maman mwi le mona qui passe. Et zara qui théâtre te, ou bimineli bazako salana maman mwi le. Ba tentative nyon so ya kobomaye. Ba kangela yon anda vuna ba na 6 mois. Oli akate ba tigela yon bino kote 6 mois. Ba yepe mwondele a yepe. Va profiter. Allez. Bon, mais ça et puis, ma question, parce que la gango, la sanitaire. Ce qu'on me dit, quand les rois, les sopos, les ziki, au coïba, au coufé. La mérimine, les basses, au tara, du au contraire, quand on m'attend, mais je vis ma vie, ma santé. Pas si à maman Mouille, je disais, moi, Nawana, la junior, maman junior, la zone là. Si mon impasse, si mon impasse. Bisso baki bangiste et trobaki question jeudi le 27 avril. Bisso bana ya Saint-Denis. Tant on va rappeler Bisso yango. Na maman na Bisso, maman junior. Si mon impasse. Tolobini na passe ya maman Mouilou. Et ça a été possible de comme ya kimbangu ya pamba soki ba yoki yo na ba belge to ba portugais to ba français il faut que na souka simoni il faut kosa soko kosite donc simo kimbangu ezali li sumu oyo kokote la boloko oke na relégation to pe ba bomi yo pona yango lelo face à maman mwi lukado bisoye oyo lingomba na nzembo oyo jeteki ya boyembaka ezali na ba couple velé melobaka lingomba oyo papa simo kimanga mona li passe pour ne pas dire à ces cités moko mona li passe et comme eloko ya kosakana na ndenge mama te biso. Lelo papa Simon Kimbangu aye ko conclure. Azali ko yebisa biso nyonso ntina nini azako salela lokutaka no a répétition. Pamba te likambo ekomi pembeni. Na programme na bango ndenge bakanga ye azali ko exécuter yango. Mais le mot distraction tolingi yango mingi, tolobi yango mingi. Tozali ko vivre yango. Maman Lelo, oh Atelibiso, n'a moni a privilégié mingi toli côté ba maman. Ate ba maman l'honneur, c'est vrai. Mais biso ban son déni à l'obi, ba la maman mouilou. Ba nina to komi kousala makamonanko. Oyo, yé kou baka makara na l'ikolo, yamate ya yo maman vete a pesi biso Lelo. O papa si mongi mamba tina monokona ye. Tolobaki awa, papa chargé, pasteur chargé, évangélisation à Télémaki. Pour avoir relayé, résolution, conclusion à résolution, et le Koutakanou. Ma soumou est venu tout ça, la kanakobo mbana, yomoko kakanan zambé. Mais n'est-ce pas, maman, t'es tout ça, qu'on a dit, on a dit, on va pas aller à la porte, on a dit, on a dit, on a dit, on a dit, surveillant Azali. Ma maman va poser attention, attention plutôt, na rouge, rouge à lèvres, na ma ina na manzaka na misabi, va poser attention na suki, ma mèche, mais ma tata, ma kamoupe, comment on a des alliés, oh yo lingo, ma pekisa qui na lukutaka nou, oh yo tobete la qui sete awa, ma neuf. Et le bama qui que mouto anenge wana soka yina porte, na malembe ni on sa kokota te. Po, soka koti, soki nelo papa Simon ki maoki anali asali kontrol na yia molimo. Biso batambo li sito sali moussala na biso te. Tozo konana, ma sese oyo papa Simon ki maoki anali asako pesa. Ape si ni sese, ya moutou asali sa ki fete. Baoba benga maki, baye na bangote pa bate,
ba mona ki ba préoccupation na bango misala na bango makambo susu ba kendeki na wana ba kendeki kolokota batu pamba yona ngai nde ba bendaki ba lokotaki tokota na feti wana me mutu moko akotaki na lidusu a réunissaki ba condition te na lisese wana na biblia ba lobi azalaki na elamba ya feti te ne esika wana biso tokoka kobakisa pe lisusu mpona kokomante tango tolobi ke lelo oyo paroise lingoma mobimba be biso tolobelaka lingoma ya mokili mobimba te tozwaka oyo ya nkamba totransmetaka mona paroise ya paris saint denis ke lelo dimanche boye tokolata uniforme raison nini eexplikaka pamba te na feti wana motu oyo bamonaki na elamba mosusu nkolo ya feti akangaki ye babwakaki ye na libanda pamba te azalaki tricheur lingomba soki ekangi likambo kombo na yango exécution pamba te lingomba toyaka na lingomba tonanga oyo lingomba asengi lingomba se papa simoki maoki angani ndenge apesi mitindo ne ndenge tokolandela nde ndenge lobiko ezali à ces conditions jour ya fete à part ba groupe oyo eza na ba uniforme na bango ba groupe oyo ezangi ba uniforme il faut kaka tozalaka na bacouleur mibale vert et blanc ou blanc blanc mpona batata elongo bani eza mpe kitoko lokola apaki nano navi uniforme te mais uniforme eza na nzela papa simoki maoki angani na annonceur na kati ya ba groupe surveillant kozala wana te aloba atalaka manzaka atalaka nini bamaitre bafongolaka tozala na conscience lelo mama apameli biso papa simoki maoki angani apameli biso à travers mama vete topekisaki me mandefu au contraire ezalaki kosalama te mikolo eleki ekomi kosalama na nko nzembo ya koleki tokomi kosala yango na nko osaleli na nko osaleli na nko mama abeti biso toli oyo ekobikisa biso tosaleli na nko epai ya nani epai ya papa simoki maoki angani lelo na feti ya kokanisa pasi ya mama mwilu lingomba oyo mpo tovanda awa tosala misala nyonso tozosala ngana koma pasteur responsable mpo mama mwilu amonaki yango mpasi nafutaki nini na mama mwilu nasalaki nini na mama mwilu mpo lelo nakoma boye mpo lelo yokoma boye ndenge ozali koriste u mosala nyonso okosalaka na kati ya lingomba tosaleli na nko kitoko te bandeko nanga mateya nzembo mpe elobi mateya ezali kosopana ezali mpe kosopana ntango papa simoki maoki angani aza koloba travers mama vete biso nyonso mitu eke na se yanga kotoninga kokweya mpo mateya ebeti etouche esika na yango mais tout à l'heure na suite ya programme ekozela te tolala te kaka tout de suite là après oyo bapekisi biso mpo tozwa bokonzi ya likolo ekosalama na yango tokobenga yango nini nzemba koreki tosaleli na nko tolingi kobika te oo pasi ya mama mwili tozali kokanisa lelo mpo tobika motu moko motu akolambaka mama na cuisine me ntango bakotanda mesa biso nyonso toke kolia mama mwilu mpasi na ye alambaki nyonso tu papa simoki mango alobi ekomi na mesa lelo tozokanisa mpasi ya mama mwilu conseil moko mama oyo apesi biso ye resume mpasi ya mama mwilu tozala na botosi bolingo mibeko misala bisalela na biso nyonso totika tozali na besoin te po tobakumisa biso me wi soki tata nzambe amatisi yo ezali eloko ya kitoko tolakisa epai ya tata nzambe ke amatisaki saint denis tolobelango na pase biso nyonso biso nyonso tu saint denis
oyo babengaka na lopoto soki komata eleki mingi situation ya atteindre l'apogée eyaka dégringolade. Soki bosali attention te dégringolade ezalaka chute moko ya kosaka te okoki bate tobambani. Na lokumu ya tata nzambe kokopesa biso bomengo ekokomemela biso pasi cela o jatande mama vete akemba mingi tokoka kozire ta na biso mbelo tiaki kozwa bino 5 minutes seki ezalaki autorise mpo tozongisa programe mbele ozongi lisusu oya kolimbola Deuteronome pamba te lelo monoko wana papa simoki maokiangani alati yango. Toto sa bandeko nanga batata bamama tozongisa Saint Denis yangani yangai te ya yo te ndenge mama alobi c'est exactement cela mais kitoko nango ndenge alobi ele te laba ayoyebaki ya kuna ele aujourd'hui ici aya kozala témoin na ndenge tokomisi Saint Denis yangani ya papa Simoki Mamu o mama mwi amonelaki pasi mpo lelo oyebengama Saint Denis. Nzambe moto alingaki yango tutindaki ye te alingaki yango atiaki eloko alobaki likambo elatisi biso nyonso tu orgueil ememeli biso ememeli biso toli epesami na ndenge nyonso mais puisque totiaki kibonzoto plus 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 ememeli biso ememeli biso ekomisi bingomba boye ekomi koluka babuku emisere babou qui nous sert, c'est nous-mêmes. Tous les responsables. Tata nous a battu sur confiance. Tout le monde est en train de se faire. Par rapport à Moussala, tout le monde est en train de poste tous les ans. Et là, tu sais, le lendo. Maman a dit à Yango, tu as dit l'objectif, le bico. Ba tata ba mama bandeko na Saint Denis topesa papa Simoki Mamu kiangani merci na ndenge alati mama mvete aye kopesa biso toli po alamusa biso alors tolamuka libera papa sekretaire alobi mama alobi tolobaki yango jeudi toyokanisa pasi ya mama mwili kopesa ye lokumu kolakisa botosi ke toyoki mama mikolo ebele tosali matoi mangongi me lelo toyoki misala ya papa oyo atindaki biso lelo tolobi le 25 mars topesi te le 25 mars topesaki te lelo tokomi groupe oyo epesi mbongo na ye ekadre ye ya 25 mars et la vie tombe le Moussafi. Alors que Bambouta Nyon sont au Bouta qui n'a les colores. Si vous papa Simon qui m'a dit, je vais continuer à l'ingomba. Je vais à l'ingomba. Azali n'a besoin de moyens. Ce n'est pas pour lui. Pour celle de Moussala. Si vous rappelez les lots, si vous avez commis, deuxième 25. Et il y a beaucoup de gens qui ont été amusés. Maman a dit qu'elle a été amusée. Papa a volé et pas un abisso awa abi poto tous en renfort pour que ça secoue solité il y a danger pour la consigne s'amuser donc comme a dit ma toi tokangi papa mon conduit à voler à l'obagi le 6 avril et ils arrivent à fête à l'igomba et le 8 juillet. Ma fête à l'Igomba, il faut ma paroisse Nyon se à mon Kili Mobimba. Puisque ma fête doit les aller dédiée dans le groupe mon côté, il faut ma paroisse à mon Kili Mobimba. Tout ça, la grande Sintani. Même ceux qui te coquille au Kédété, mais tout ça, les Sintani, les Sira, tout vendre à tout Tinda. Deux groupes m'ont dépêché. Le jour de l'Obakiango, nous avons la Gisaka, qui est le plus grand dans le royaume des cieux. Nicodème a tout naqué. Coroyez à la Kisaki Moana Moké. Eh bien, groupe Abana Miké, après ça qui sont leçon. Le même jour, aussitôt dit, aussitôt fait. Ils ont réuni
107 euros. Et on va te le battre dans ma groupe à Minene. Partons sur la base de 100 euros. Dimanche dernier, c'était le tour de la chorale. Papa qui s'occupe de la paix, ça qui 101 euros. Si je m'abuse, c'était ça, papa. 100 euros tout rond. Et les autres groupes. Tokogai Kokage, ça 100 euros. Où tu l'as quitté? Tout le monde qui a été à maman, tout ça, il y a encore. Tu peux te dire que tu es là, tu es là, tu es là. Tu es là, tu es là, papa, si tu es là, tu es là, tu es là. Y a moi, tu es là, jeudi. L'élo n'a fait ta maman mouillou. Et c'est que tu es là, qui ça? Le groupe Botossi. Tu peux sa contribution à Bissot, il y a mois de mars, il y a le 25. Topé ça sent tout à l'heure. Nabaninga ba outi nan kamba, to gagne coupe. Bon coupe en moto gagne na molimo, to grand ça na tsitsa na molimo. Que si kona sende ni to komi na molimo, ta to beli. Et pas si ni va va on pe de wiza, tsitsa ni zosala makaka na molimo na kamba. Mais tsitsa ni sende parce qu'il fallait faire quelque chose pour papa a quoi ya kate vont habiter les. Le corps en Zambia, le bâti bisot, devoir n'a plus ses alliés, exécution au dossi, et nous l'avons fait. Pour Zambia, c'est Pélaï tout à l'heure, Banino Bazala, que nous représentons à Bissot, tant qu'on est en cours, Bazala, Bazala, Kama, Philo, Mokete, à propos. Badeko, les raisons qu'on a faites, Nali, qu'on s'est terminé, Nali, qui qu'on complétait, moi, Moké, à maman, Pépo, Pé, Sabino, ni Salah, ni tout ça, on a gardé les combats. Maman Mouiloye, na yoki binote, maman Mouilou kia wanga oye, mpasi na ye, ese mon abiso lelo. Alors ese mon abiso, po yza la total, papa l'obito ton ankamba, ya mwana ba groupe nyonso, lelo, to la sa bonne volonté, to yaka na tongo tongo, soko meli mwa mai, lelo soki to trede na libanda, alors, na moni susu mate ya te oye koka kokota na biso o toko tosi la tata nzambe po tozwa lobiko toko jere ta na biso comme cela se doit toko yoka papa ne tosi si bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Toya maloba ya papa pasteur na kombo ya tata mwana molimo santo na kombo ya tata ya mwana molimo santo. Au moment où il y a un bouquet de fleurs, il y a
Oh, ya rouge, na ya pembe. Ya rouge, biso na apparence à Paris Saint-Denis, de Bimaki premier na Europe, na Tintali. Saint-Denis, oye! Oh, ya rouge, de Bimaki premier na Tintali. Mais mon temps, tu tiens qu'il y a Tintali, il va passer à l'objet, tu tiens qu'il y a 1000 dollars, c'est pas beaucoup. Mais ton bibi premier pour voter à la terre le point, mais ça l'a dit qu'ils allaient beaucoup faire des rocs. Bah, tu vas vivre qui deuxième, ils allaient paroisse, il y a Montaigne. Voilà les longues histoires. Oh, il y a Pembe. Il va lui soigner. Bouquet de frères, il y a Pembe. Ton bibi qui deuxième, il y a 10 dollars, il y a papa. Oh, il y a ça fait ça qui 10 dollars, il y a par ici, ils allaient pas, il y a papa, pasteur, secrétaire. Dobima qui deuxième. La deuxième, bon, on a vu sur les Alaki dans les 700 et quelques. Pour la monakisa aide, nos amis pour participer dans le Missala. Ma frère Wana et Utaradino, dans le tombé, si pas y a papa, le bibi n'a pas besoin de ma frère. On va dire ma coupe, tu es bien pour Utaka. Nayan Wana, les amis importants, il y a un peu ça va montant. Pour la montagne, il y a ma participation. Dans les 6 avril, ils allaient qu'il n'y ait rien. Nous avons vu son maraudin qui a relevé, pour mon pasteur, merci. Pour mon pasteur, ceux qui ont dit la guité, mais le moussa les salons à guité. Papa a sévé le ming. Nous avons vu son maraudin qui a relevé, et tous ceux qui ont dit la papa et tata wana mouli moussa. Amen. Thank you.
centre. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Biso ba mama na yo. Oyo ya paroisse ya Saint-Denis. Tozali na biso na mingi ya kolobate. Eloko toyo kosenga awa nde makasi. Pamba te mama mwilu azalaki mama ya makasi. Alembaki musala tata Simon Kimbangu te. Alakisaki biso sagesse oyo azalaki na yango. Na patience oyo azalaki na yango. Yango wana soki totali na generation na biso. Papa ezali na biso pasi. Pamba te musala na yo tozali kosala ngo ya pasi. Mais yo lobi na biso ete toli kampiko. Yo okosala na ba mama. Tangu yo lobi biso tolobi a vos ordres. Na mboka kamba tangu yo lobi na mama Rose. Biso bana na sima tozongisi mama a vos ordres. Ndenge yo ozwi mitindo na tata tokokomisa pe yango. Yango wana pesa biso de makasi. Na mabondeli. Toko kakosima mibeko. Pamba te na mabondeli. Ne place to kokoka kosenga place yo tozali kokoka te po tokoka kokoka na mibeko oyo yo zali korappele biso ntango nyonso limbisa biso limbisa biso limbisa biso ba mama pamba te biso kaka mutu tokobebisaka me yo zali kaka pe na posa na biso yebi ete mama mwila longaki biso pe ba mama ya oya mikei. To benga mi ba mulo amike na lingoma na biso tozali biso nyonso ba mama ndenge balakisa ba biso na retraite kobanda na mwana ya tanga mi nyonso azali mwana ya mwasi azali mama topesa valeur ya lingoma na biso na kombo ya mama mwilu ya mwana mama yo zali molobeli coupe oyo ya monene ezali ya mama mwilu. Pamba te yo olongaka etumba. Mama longisa biso. Okumbaki mokumba na yo. Otikalaki na yango pendant 30 ans. Onyokamaki na ba papa. Mais okangaki motema. Ba papa batikalaki na musala. Oyo yo akisi balakisi biso. Pamba te na mboka kamba Yelusalemi olobi boye. Mama mwilu batikelaka ye mbongo ya lingomba. Tango apesaki ba carte apesi yango na papa mfumu alongo. Po ete tokoka kotonga lingomba. Lingomba tozali kotonga yango biso ba mama. Kupo yo apesaki na ba papa. Po ete batongela lingomba biso bana na bino. Tosengi bubele te mapamboli. Opangola maboko ya ba mama bisika nyonso oyo bazali kolukela. Na bisika ya misala pe bakoka kozwa. Po topesa yo papa Simon Kimbangu Kiangani maboko. Kupi ya ba papa yango oyo biso bana na bino tomemi. Tosukisi na biso boye na komo na tata mwana pe tata molimo santo. Oyo tozangi kosenga papa yo moko yebi yango. Baposa ya mwana ya moko moko. Bapasi na biso moko moko. Oyo ezingi biso tina bandaku na biso. Tina bana na biso. Papa kobosa na biso te. Yo kaka nde ozali mobundeli pe mobundeli. Okoki kobundela biso na minyoko nyonso oyo biso bana na bino tozali kosukisi tozali nango awa na se na ntango tosukisi bona kombo tata mwana pe mosantu. Amen. We'll be right back.
na kombo ya tata mwana pe tata muli monsante papa se mokima ukiangani lelo tozali ko kanisa mokolo ya yo mama mwino ya mwana tolekeli na yo mama mwino kipovela oke na kolobela pa papa se mokima ko pase na biso oye ayebi deja moke na ko rappeler ke bino ko pola ki biso poto sala na kati elanga na biso na bilanga na bino tozali bana posa na biso tozo lobiko kasi ndenge papa otei biso lelo tozali ko comprendre te na lobiko tolingi na posa ki bonzoto ese maria kate ya wana bosali sa biso bo repose de loin ki bonzoto tozali yango bolatisa biso posa ya koyoka makambo malako na bino mpe kosalela yango po tozwila ngo lobiko tosisi programe na biso papa ya mabe oyo esalemi esika oyo limisa kotika biso tosalaka makambo na nko te yo nzambe te moto otindaka tosalela nko biso moko nde po tolingi kosalela na yo nzambe nko ezali satana ya mwana papa baoyo tolingi lobiko salisa biso tokamwa na libela na mabe na nko oyo ya satana po ete obikisa biso tosisi programe na biso tosengi yo papa ndenge omemaki biso po toya na esika oyo zokisa biso mpe na kimia bisika tokovandaka poso mobima toye komibomba na nsema papo na yo tika ete libondeli na yo opesi na nkamba yerusalemi na mokili mobimba etia kimia kobanda awa na paroise na biso na banzoto mpe milimo na biso na lingomba na yo ya mokili mobimba mpe le 5 continent pamba te yo moto osala yango na kombo ya tata mwana mpe tata molimo sante osengelaka manso amen tokende malamu